Ata moulinga pise Soki ke li kolo ye sila kanango Mama ata pepo tapanya Na ye dese li poisson me sila kanango Kasio banda yo kenda Basusi na yo yetu nganda kuna mote mananga Nalela ye Jete sende Hiroshima Mwana zambe Nagoshi de kataloge Papa kangalo pango Na kenda neglize Pasera benga ninenga Poya muninga na 500,000 demo Yalamu Lamuno linge pumanga Yalamu Lamuno ye linge sasanga Atape na bus Mokanka ya benga ninga Poba maler nanga Ezo kimisa ba client Atape na zando Mwoye na sombe loke salite Baso benga nanga Maunange polisi mbisi Na sala nenge nini Senti tifi mwana dolizi Mwana mama Pierret Mouladji Alemani Alemani Rodman concept Alembani eko delivre nga na pasta Pakom kifula Alembani Alembani eko delivre nga na iglesia Jimmy Shalabi Alembani Yamelina Alembani eko delivre nga na pasta Président étymologie Tony Nguele le boss Carlo Vimbodi Mama Yabana Sokola yoko sale la ngai Kumisanga atia serviet na yo Sokyo silisi ko sokolo ko sale la ngai Mikolo na mikolo Nasa ko senga pardon Mabe koutu na salite Ozobo ya kwe yambanga Ah chéri Loko loko miko kende Na sengi bade bara Ah mon amour Kende kaka Eko sala nangorye Kende kaka mon bébé Eko sale loko te ou Kende kaka mon chéri Ça ne fait rien Kende kaka Alembani, Alembani Eko délivre nga na église Maman kila kila de poujou Massive musique Brice Samangoli Jean C Mix Lorsque l'histoire d'amour ne fonctionne plus Et que les sentiments ne sont plus au rendez-vous La rupture amoureuse est généralement la seule solution Traumatisante Libération En douceur Violente La rupture amoureuse est propre